ya dozi ofele pana yo oezanga tina mokili teki yango na talo mingi ya motu ya dozi ofele pana yo oezanga tina mokili teki yango na talo mingi tu ya dozi ofele pana yo oezanga tina mokili teki yango na talo mingi ya motu ya dozi ofele pana yo oezanga tina mokili teki yango na talo mingi ya motu ya nakoluka na bomoi nanga ndo anetele yogatyo Robel Sele de Sele de Kine de Wuru mpunzi ndenge kaka na uti kuloba jangolo bayaki kushenga mwana ngai lukola yango natindaki malobe pa ya noku na ye papi lumbidi ndatindi mama leki na ye chofi mpunzi oyo nyosu bangu tusolaki na ba bibi yulenge mibeko ya mbuki sali yamba kusala likambo lukula ya makwela isengela kamukunza yiba makamunyo yangu moni tupusa na bangu biloko nyoso ndenge ya mboke za bakupesi na ngai pana yo ngala yibi lulenge na kusala na libota na ba mpona ngai na kusala makambo yo mbango mbango ifo ko yebisa bilenge nyoso ya mboko yo bamona ke kwa Rorin abali na mboko mbamona ke mwana na biso moko atalaki na mboko yo akelaki manchacha aye ko bala kaka moko ya mboko mpo ba mesusu batekali na sima bamona ke mboko yo mibeko za kotambola malamu na kosala moto mabete me mabe ya moto ye moko ifo ekanga ye bayiba yangu pe mkunji bandi pa nani soki ngai oyo na buka ki mibeko pe okoko kuswanga utenga na boluku nikula baza kutaba na boluku kula ngana buki mibeko tena sali ndenge mibeko ya mbuka isengeli na ngai na sana isengu mbuka pesa na isengu posoki na buka ki mibeko boluku ya minga ya bambula pe bele maleshe mibeko ya kaka pona ba ye mboka te mibeko ya pe mpona nga moko mfumu soki ngai pe mfumu na buke mibeko na mboko yo mibeko pe ifo ekanga ngake yango la lingi ba yi mboka nyoso ba ye ba yango eko shengela na ngai soki bomemaki bilembo oyo topesaka na ndenge ya lipala oyo yaka mpa ya mfumu bobimisa ngwa bon merci mfumu lokola yonde mokonzi ya mbuka ngai nde tata moto yo kukamata mwasi na makwela mwana zali wana ningaki likambo yu salama na ndenge ya mayeni pamba te batu mingi na kati na village na biso baza ko comprendre te nini to kusala e mwana lokola tangaki mingi alanda nga tata na ye nga tata na kenda keme na komi na nane na nzite na ya kete na suka silisi karasi ye wana kena kishasa mutu munene tangu na soli na mwana yibisenga lubi papa zaka kubala te njira wana oyi ya machwengi aza kutia ngupinda njira ya malamu mami mituka iduka kana mboko ya ngabu ikutaka bungu mbarasima akuya utara njira ya masiamba wana tubi makanjira mbara moko kishasa na sipeni na mwana lubi tes intelligence izo idea malamu makarisi malamu kama ti de yangu wana yusaki yetu kenan na makamu moko ya yambu uba na nyosu kama ta mwasi na makwela de muni mama na lubi te tukende tukamata mwana wana ya mwasi c'était mwana mako malamu de yangu moni wana tulubi tukamata makambo yukenti na shuka na busani te mwana yebisenga malamu na kishasa sali connaissance na mutu moko ya munene mutu wana zali Jean Pierre Kizunga ingénieur JPKIS bangu na boss pichu oye frère tutali na licence na mumbeli bangu wana na lubi te na kuluba mingi te mwana fa ye moko yebisa bino makambo yimusaza yango na mtema. Merci papa ndebo pesinga parole na mokonzi mboka na papa pe na sepeli bon à part nano papa lobby ya kobongisa ba principal tina ye na souffrir makasi na moni vraiment mboka ifo to luka ba bongisa na sola na ba chinois kuna utaki na Kinshasa na ba ifo na memona mboka na ngai fumu na ba mboka nyonso ba mona yango fumu ai bango na ba mboka nyonso bloko na ye nango eza jaba
eza na ye nango mpenda ebele mpona mboka po avanda sana nano makambo mosusu ya baprince banini ifo na bando yana na biloko ya mike mike fumu oyo papa oyo eza ya ngombe okolamba ntaba ndenge mokonzi ya mboka alinga mingi kolia musuni ya ntaba ngombe pakasa banyama zamba mboloko okosalela yango na jaba wana oyo soso ata ngwanza ndeke ya zamba wana oyo babomaka na mboka awa okolambela yango ata na mbuluku oyo sikoyo mpona pondu makasa oyo etali nyonso makasa oyo nde otindaka yango wana makasa marché yo lokola yo po ye karakara na suko eya te omfunye bapetaki ye biloko apete ngai te bana kini bana braza nayebisaki bino bokosamaki mingi na baminganga mobikisi moko aza na kati ya Kongo na kati ya Kinshasa précisément na Dili quartier 5 balobi docteur Fiko Nzondo azosoigne bokono nyonso oyo ezotungisa biso na basante na biso ya kosamba eza te ya kolobaloba mingi eza te nga nazokota na kati boyoka explication papa bakomissionnaire bakomi ebele na makambo maladi kasi docteur Fiko Nzondo aye bozwa suite ok papa na mama voilà mwana na bino docteur Fiko Nzondo ye oyo yo moto za sur place na ville province ya Kinshasa yo moto za na Brazzaville yo moto za na Angola docteur Fiko Nzondo azali mwana na bino tozali wana mpona kosunga bino kotraite bamaladi oyo eza na batoto na bino alors toza justement na cabinet na nga centre très moderne oyo docteur Fiko Nzondo ye moko azali responsable papa tozo informe ba différents maladies oyo tozoprendre bandeko en charge oyo tozopesa bandeko lobiko ali tozotraite basi nyonso mibali nyonso oyo baza na bacomplication ya mabota parce que nabengaka yango complication ya mabota ezoya na nzela bamaladi mosusu yango tozobisa bamama nyonso oyo oza esika moko na papa ça fait 5 ans ça fait 10 ans oza esika moko mabota eza te mwana aza te nayebisi yo moto oza na problème ya stérilité primaire comme secondaire ndeko ya mwasi oza na problème bacomplication ya mabota batrompe eza bouché matrice ekoma malili oza na problème batrouble de règle barègle douloureuse baba ventre basi oleka na bahydro vraiment oza ndeko nanga ya mwasi solution eza te nabengisi yo tozalaka mpona kopesa solution na nzela baproduit ezali tout à fait naturel tozwami na komi na njili cabinet eza na komi na njili na quartier 5 avenue Kikonzi numéro 30 bisika nyonso ozali na ville province ya Kinshasa ozozwa transport ya njili Sainte-Thérèse Imbaseke maman l'état Sainte-Thérèse oleki agence ya PMI en 100 mètres na agence ya PMI obisika réservé kitisenga na arrêt ya docteur Fiko Nzondo okiti toza na 2 ans passé na Prince avenue Kikonzi numéro 30 ndeko oza na besoin kozonga na nzela ya telefone numéro na biso c'est 081 98 19 704 089 27 50 344 okozwa biso na WhatsApp okozwa biso mpe na compte YouTube bakomi docteur Fiko Nzondo tozali wana mpona kosunga bino bamama oyo tellement ebele alors munganga oyo aza liboso na bino azali munganga oyo aza na double connaissance seke nayekoli médecine naturelle mpe nayekoli médecine moderne non naza na expérience mpona kotraite mutu mpe bamama bapapa ozwa kimia par rapport ya maladi oyo ezotungisa yo merci nalingi bino mingi boya tellement ebele mabe te yo kotwa yazo simba mfunye apeshe ngai te oyo mpe bakoko tiango na mai mpona komela ezali mpe mpona komela te na mai te papa nakanisi yango kafi te omoni moni papa neti oyo ozwi wana neti papa omoni oyo ozwi wana kena kizungu balambelaka mingi pondu eloko nabi bien eloko etangi makasa matembele pondu kikalakasa do matiti nyonso ya mboka bokolamba bofungoli yango botie na kati omona elengi ekozala kitoko na monoko par rapport ne balambaka il faut popesa nga bikilakila ya bakoko makasu na ngai na nchamba na ngai mokonzi lemisanga mambo bakoko tonga nsima te vraiment abeti eloko mabe na yo ki motema pasi mokonzi bakoko ozonga nsima te toyebi ke toza mpa na yo bongo bango bakutelemaka botiwa yebaka soki moto abeti masati ezongaka lisusu te bisika babimisi yango pusana kuna kuzaka pembeni na ngai tika ye azala kalakala wana oye mpona kopesa basisi sio na yo awa te oyalaka moto amayele ngai na lesipetaka yo merci mokonzi na ngai oyo nde ate mape oyo nisutu ezali bien pusana kuna tata apesi yango mpa na ngai toyeli makambo mosusu tata marché tika ye eyaleka moko nganga awa te
eyali kamonde tozobalisha mwana bilenge ya mboka mibale bakutani nde baza kobalishana mpe bazobala bopesanga biloko ya libala awa ndenge bakoko basepelaka ndenge bakoko baza kosenga. Merci. Biloko nyonso tobungisaki deja yango wana naza koyebisa mwana mama kamata biloko wana tuyaki nango tutia awa tiamba bamfumu bakamata epuis biloko oyo kokende na libota ikendi ma ukamata biloko wana tutia awa bamfumu yele maluma tidi kubala Matete. mama mene tata lemba iwolelele mama amenyo mamele mene tata lemba masuko mamele. nazwa yo naokende Kinshasa do nde oza olonga mwana mboka do okoma pena mwana Kinshasa kuna Kinshasa omona bamituka coura donc otala TV donc kuna nyonso ezali kuna Kinshasa oyo ozwa molongani te mokonzi mboka alobaka nini moto nyonso akobima na mboka oyo soki alinga kwela molongani ifo azonga kaka yango moni azongi ngai mpe na banda kosepela na yo ya solo mwenesi oyo eza android ana mboka moto aliboso aya nango ezanga oyo yango opesinga yo nakosombela wana Kinshasa meme oyo poko ozwa na yo yango nga nasombi mosusu te nga naozala na mposa nasalela oyo te siko oyo api yo lingi nga naozala nasalela moni telefone namonaki opesaki pa diongole oyo napesa ya papa nga nalinga nasalela wana te wana eza ya bapapa yo ifozwa ya boy android okota WhatsApp Facebook nga mona otangisa biloko na nyonso na Kinshasa bakoya koyiba ngo bakokanisa nga nakomi na mbongo mama bafungola wapi awa tombola Sofia makambo bilanga kuna ezalaka te bajipe oyo amabe oyo kuna te na osombela bilamba nyonso ya sika sikoyo elamba nini osombelanga ngai na bilamba oyo eza bien mpo nakokende nango partout ona na osombela kuna eleka oyo esolo zelaka ntango tokoma Kinshasa tentine ne kochange mafuta nyonso ba oyo te babiloko oyo kutu namona asali te yo momona pena okoma mwasi ya ville jour oya na mboka bacamarade nyonso bakamwa ya solo oui yaya yisi ukamo boe bele nana yesi alifuno ukamo boe bele nana yesi alifuno nayebika kokabonezaka pasi topinga okomi mawa tika bo banzela mai na kesu na nani yo ozokende na ozopesanga vraiment pasi ezala na kimia moninga na ngai oyebiki camarade na biso ekosuka awa kaka na mboka te kasi yango nga nakomema ngo ntina Kinshasa yo moko oyebaki mambo ya libala na nga ndenge elekaki nayebaki oyo tobini ya kutu yo sepelaki nango te nasepela te yo oza moninga na ngai elie ngai yaya kozala na susi te ntango nakokende Kinshasa soki nabongisi makambo nyonso eza malamu ngai nakobengisa yo napenake mona Kinshasa ngai nakobengisa yo pamba te tika ngai nakende Kinshasa nakende komona ndenge bamwinda ya Kinshasa ndenge epelaka apres nsima nango ntango ngai nakobongisa makambo nyonso ekomi bien ngai nakobengisa yo ezala na kimia karo moninga na nga nazalaki na likambo moko fo nayebisa yo yo oyebi ndenge otiki biso awa mpe yoki kuna na mboka mondele soki omoni biloko ya bien tindela biso bakamarade na biso bakamarade na yo yaya esengo eza ntango yokei ata mpasi na motema mais deja yoki komona mboka mondele lobi pepe soki okomi na mbongo bandi kosimba bambongo wana mitu minene wana okotindela biso mpe toya mpe na kini biso mpe tomona ata Kinshasa tomona mpe eloko babengaka oyo wana babengaka wana ya po wana soki passerelle wana biso mpe tomona yo oyebi yango ndenge nini kasi ngai mpe nayokaka te kasi ngai nazokende nde kovivre yango ayaya yo moninga na chance mais kobosana biso te oyebi ni yaka na biso yaka sosolisanga kaka yaka kaka na eso na litoi yaka yo kobosana yango te makambo ozali kokanisa yango wana kasi yango wana nakokanisa sudi ya yambanga nani
nazomona ka nzela mai na ntongo na banda kokimia moninga na ngai ngai nakobosana ata mokolo moko te pamba te ngai bolingo ngai nazalaka nango kati na yo yebaka yango te kasi nakotika yo te ntango nakokoma na Kinshasa ngai nakobongisa mpo yo ya yo oyebi ke mama na ngai avant ya kufa pamba te atikaka ngai na yo alobaki ke Karo aza na moto moko te pembeni oyo akozala na ye kasi natiki kaka yo yobosanaka te nakobosana yango te esengaki mama na ngai azala le jour anani tobinaki wana ye moto alela makambo kobina tobosana esengi tokende Kalu tata nga naza tata na yo ndenge nabuti Zilov eza ndenge nabuti yo pamba te na mboka oyo nga naza motu monene na mboka nalabi buyokaka sango kasi makwela ikwei na ngabu na yo ntango mwana bingi nga na Kinshasa alobi papa naza na posa makwela nakamata likwela mako na mboka ngai nde tata motu natalaki pamba te fumu asosolisa na mboka oyo aluba bie moto akoki kusala makwela kati na mboka biso na biso bayi mboka te kasi soki mpe motu kama te obimi libanda ya mboka ifo uzongela na mboka yo posala makwela yango wana ngai namonaki ntango alobi makambo ya makwela nalobi non j'ai un fille na ngai na kati ya mboka Kalu nakamata Kalu natia ye en service na libana iza mebi te ndenge nakanisaki namonaki mpo bato oza mwana ya malamu na kati ya mboka oyo uza mwana oyo uza kobanga uza mwana ya butusi nde omoni nalobaki na mama na tata na yo limbisanga pauvre mama bon c'est pitié hein zwa makasi mais tata na yo alobi non mwana wana aza mwana ya malamu ngai napesi yo ye nde omoni tokamati biloko nyonso oyo bapesaka na libala topisi kasi eloko oyo eza motuya eza ntango oza kokende buyi mwana Zilov azali awa lobi nayebi bozalaki ye na zamba butambuli atambulisi yo zamba mobimba omoni bafui nyonso oyo omonaka na zamba mosusu zamba mosusu yayingende na kati ukota te ukama te poverage ya kokota yango usepelaki to osepelaki te nasepelaki tata baziaba wana yelaki yo ziaba oyo batekala biloko tata wi ayelaki ngai tata yango tosalela na kati ya na biso zaba oyo ndo lambaki pondo mokolo wana naza kudia pondo yo kinena na bio na komine Kinshasa menza kaka na village tata nga nazali nesenga makasi kasi ndenge yo te ngai solo nga na kotosa kaka maye oyo sisi kososolisanga kati na sika oyo solo tata esengele na yo ondimelanga ntango nga na kokende Kinshasa mpe ngai na kobatela J de Love lokola molonga ni na ngai malamu solo nga na kozala naye malamu tata mpe ngai na kobosana te kotindela bino oyo ezalaka kati na Kinshasa tata na ngai voilà non ntango baza koloba makambo makwela la mwana bingi kaka bidi kwela no bino ngai Kalu azalaka na lezo mama Zilov azali moto yo kukamatana na ye na makwela awa na village kuna na Kinshasa basi bezali akwa kukamata basi mais atele lobi mibako ya mboka azungeli na mboka iyo tata na ngai na buyibatila mwana wana iya butu ya na moi simba ye buzala na ya nsami na yibi nzambi ya bakoko akutika bilite pe ikuzala lukwela moko ya malamu mikolo na mikolo mbure na mbule kubanda kuya bukubanda kutambula bukubuta bana bakoko donc ikuzali sangu pona ngai olobi yango tata na ngai kasi nakosenga na tata na ngai solo nga nazali kokende Kinshasa ikusinga na yo batela tata na ngai malamu te bwana zali na confiance moni ngai meme mfumo banga ngai zao yo meme mfumo aza kubuta kubanga ngai za buta kusana tena mboko yi tata na yo aza muta manyele pa mfumo meme mfumo ndenga zwa bango lokola mobani makuja mikeza utene bango kene na mai yo zunga na zamba ngane liki bangu ngasi mfumo moni ngaza kulenga kaka tata oh nasa yo feso je manque de mots mais zara meyeni Jean yo Zilov vitango yaki awa yibisenga lobi tata nakoma kusambila nyaye benjambi na bango ya Kinshasa kuna za kusambila pa papa François Mutombo oyo babengaka voici l'homme mwana yibisenga makamnyoswa Kinshasa iza place oyo il faut kusambila pe biso za njambi na biso wa mais yepe kuna za njambi na ya za kusambila ya papa François Mutombo voici l'homme iyo tata aseka kalibilibi iyo donc yango wana ningi kusimba yo petango za kukela na ndenge mubala za kumema yo tata na busa ni te azina ibi saka za kusala mutatie na musala nani papa za mupene papa za mupene lobi no Zilov kuva ndenge wana te zala awa ndaza kusala na kota ya papa zante papa moko social papa zana kenda pa na ye première fois buyi zi
deuxième fois boy fufu, troisième fois boy maniaku. Asala kama sana. Tangu wana na mimi nabisa shwa nani. Tangu na kenda Kishasa. Ngala kenda Kishasa kare. Na tangu na baframa ngai. Oh, ngala tangu na baframa. Papa sia wana za kumwona boza kumwona lelu. Siria baframa papa sia mtu mnene. Papa sia mupeni. Tata. Tata na Kishasa kuna batu ya malamu bazalie. Biri. Kasi biri. Mais ça ok. Kubosa na temone na papa sia mupeni doba papa diangu la tinde yo bamboti. Na yuki yo tata na ngai. So nga na kobosa na te. Message nyaso yo tindika tina mema na Kishasa nga na kopeko misa. Il peut même ndango zo Kinshasa wana ukutani na mutumero izu yangondo. Sala yema. Zo yo. Na yuki tata na ngai. Iza butosi yambo. Yamboka. Mais c'est ok na mela. Otika malamu tata na ngai. Kalo. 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 Ah, jira va kama timwasia. Mais Kalo. Narubia. Tata. Tala. Kubusa na mama pirani te, mama pirani mbenga. Mwasi ya papa za mupene, eh? Yebisa bangu papa diangu la lubi. Ilo kubusala ye, bukote sa yene nyengu. Yango na futi. Bien. Baninga na ngai. Silo tima na ngai ngwe 20 na sai. Nani na mususu. Pamba te mokolo molonga na ngai J de Love. Ye ayaki na mboka. Bini boyebi malamu. Na yebi J de Love malamu. Yebi malamu. Pamba te ye ayaki kokuta na tata na ngai. Po ya sala makola na ngai. Solo nga azali kokende Kishasa. Ya solo. Ye ayaki kozwa nga to kende Kishasa, to kende ko continuer makwela kuna na kati na Kishasa. Pamba te stima na ngai ngwe 20 na sai. Karo. Solo yo kamwe nini? Karo. Solo na kamwe te. Makambo yuko sosolisa ngai na kamwe yango solo na mboko etu ndovili yebi yango bien J de Love wana bato bapandaka ko krakeli makasi solo yazalaki na kaka ya ngai ata ko yo chaki yemise yipa chaki yemise solo nzambe ya bakoko ya talisaki molonga ni azali kaka ya ngai J de Love pamba te na nina sosolisa bino kenga nazali ko kende Kishasa solo ngala solo timo na ngai salaka pene sengo ya baninga mosusu yo kutu na kipote yo zela yo komo pe kolekisa Dais ekusenga na bino boswana te apesanga ndikanga yo no la ndoto yo zela taba champagne tuzalaka bakamaradi mais tuzalaka sangisa biso ana muninga no jamais kozala moninga na yo na moninga kalo esenge na yo vanda kimia esenge na yo vanda kimia mono na lobelaka ite ngonyoso tu mono na mona ke ko kolekisa esenge na yo vanda kimia yo bosani bosani etana kopeta yo na tiki bino pamba te ngai na bengisa kibino na sosolisa bino ke nga nazali ko kende Kishasa kasi bino bokomi ko swana esenge na nga na kende pamba te ngai ne nazali ko kende boy kasi botsana kati ya mitima na bino ngai nazali ko kende Kishasa soki bino bomoni nga na mboka etondovile te c'est que ngai na ke déjà Kishasa esenge na bino ko tika malamu esenge na bino ko tika malamu otini ko sosolisa biso ekosengela na yo okende na kimia na sepeli moninga na ngai na sepeli karo batoni moninga na ngai na kokoma na Kishasa ngai na kobenga okomona mindele solo nga siki na komi na Kishasa ngai na kobenga yo esengeli nzambe ya bakoko azala na yo azala pe na yo na mboka vi solo ngai pe na sepeli Kishasa karo moninga na ngai esengeli otika malamu kende malamu na Kishasa namona ka bato balata ka ba jipi mikusi solo nga na kozala bongo te solo nga na kozala bongo te La promesse de Dieu, c'est que l'on t'a promis peut ne pas te donner, c'est que l'on t'a promis peut ne pas se réaliser. Ainsi dit le Seigneur, Soukase Kokisama, Elobi Yahweh, Soukase Kokisama. Promis peut ne pas te donner, ce que l'on t'a promis peut ne pas se réaliser. Ainsi dit le Seigneur, Soukase Kokisama.
Bonjour. Mokonzi. Maman. Caro. C'est bon. Molongo nanga jide lovinde ku kitoko boye. Nani yango? Mame. Oh, non, toko tano na kazi. Toke na kati na papa, toke na mopoza nani yango? Papa Superman na nazali kolonda ku. C'est bon. T'es bon. Mbote vraiment ba ignorance tout dans la bouche là pour voici dans mes mots to font vraiment ma porte boya vraiment ébélé autre ba c'est comme ça théâtre hein autre va venir parler le ça les athées groupe voici dans mes mots font la porte et ben si bino boya vraiment ébélé ça biso bien ma casse et ça va bon côté et ça ofélé to bien ofélé oyo koti lo boleki na TV donc toi on a posé na ma casse ya ka boya vraiment ébélé. Le numéro de notre téléphone est 089 79 99 980. C'est-à-dire que si vous avez un groupe voici donc vous avez un bimba. Hein? Tu as la rabine, tu as le fort qui nous dit qu'il y a un bouta et on est sur BTP c'est marrant. Hein? Vous me belé ça c'est bien marqué. Je sais qu'il y a RTVH de Macam. Na ce qui pour na cadre groupe voici donc quand on est dans le bien hein? Benga biso na numéro na biso recrutement zatoli eza ofeli to kosengo lo côté balobi bana ya papa François Mutombo fasilom biso yi hein ba vrai bana ya papa François mona nyoso oyo aningi asangana na kati ya bana papa François Mutombo fasilom ya ka porte ze ofungwama to fungo li porte pour na bino tout balobi mayele ka esala hein likabu ya mutu bote mingi na ba o Holanda biso hein tu vas dans la liboso na yeme mon papa François Mutombo pesa bote belé hein na pesa bote belé na di pro Bradley balobi mo bali ya mbinga na pesa bote belé na pesi papa na biso DG hein mon DG papa Likondi ndaza mon cerveau monteur ya RTVH canal merki kwa mimi makambo hein boyat usambo na pesi l'équipe technique na so na travailler na RTVH na bote belé musala ki to voici balobi ki dondi hein Kinzondi qui a bambuta bon consommer en gros car même tout va bien so ya bo se préparer pour biso la mbaka bilo comme là hein ya kusala bezati boulot de boulot hein kambu na boulot bana braza hein bana Kinshasa partout biska bolo na RTVH biska so RTVH ko maka bo se préparer pour toujours le mona Kinzondi toujours na tout va bien bo ça toujours branché na chaîne na bino na groupe na bino bolingaka mingi hein to bengi bino nyonso o bozana posa osali ya trop na sala te ya ka porte za déjà kofunga hey mama na ga izipon te zipon kuna ndako oh zipon ah ngai zipon. Non, laisse, tika-moi. Bon, il pas. Nous t'en voyons ça, c'est bien. Non, on va me la rater. Attends, excusez. Action. Ah, yo moko monde ndeni. Kuna tabaila kindoki. Ala kitaka. OK. Merci biso ba te tozila ngwe mal. Ya moto yana koluka na bomoinanga. Mema ya bomoina zuye na zuye yango yo pelepa na yo mokondi. Nakamwaka bato mingi basenga yo biloko. Balobi ya mupeli balingi bapengwa ye babosani pe mawe bazwi ya ofele. Ngonde ya motu ya ye. Soki azalaki kopema te alingaki asenga na nzambe nini ndeko kanisa
mpona biso batelevisa elonio obadila biso ata poso ya nzoto nzambe apesa na yo ya motuya ozwi ofele kasi mpona coko tala ndenge bebisaka mbongo coko yango mpe bimisaka yo batambo bongwana bongwana yeye bongwana yeye bosalaka te tosalaka yango malgré toyaki na makoki mpenza mingi te mais tosalaki yango mpo topesa tala société ya courana ya mai bayaka na partir na bango mokolo nini tata apesa yo partira mpe mopemaka yango nde ya motuya ya fele motuya tozwi yo fele pana yo oyo ezanga ntina mokili eteki yango na talo mingi ye